Messieurs les journalistes, nous sommes bien heureux ces jours de pouvoir se retrouver en ces lieux, plus précisément en ville, à la gare centrale de la ville de Kinshasa. Aujourd'hui, c'était une journée consacrée pour la marche des santé évangéliques des jeunes ambassadeurs pour Christ de l'église locale de Kigoma. Et donc, ce jour, on avait scellé ça avec le Saint-Esprit pour que nous puissions passer par l'évangélisation en public. Et voilà le motif de notre présence en ces lieux. Le message que nous avons adressé à ces jeunes, au public, aux jeunes Cunois que nous avons rencontrés lors de notre marche dans chaque coin de rue, nous leur avons annoncé que Jésus-Christ les aime plus que leurs semblables. C'est-à-dire l'amour que Jésus a envers nous et envers eux, ça dépasse l'amour que nos prochains peuvent nous donner. Et voilà pourquoi nous avons pensé à leur communiquer ce message en appuyant sur cette référence biblique de Matthieu chapitre 6, versets 31 à 33. A posteriori, nous avons des activités que nous allons incessamment organiser, mais néanmoins, ça reste dans une vase clos, donc dans une boîte cachée. Nous allons peut-être le dévoiler à l'avenir, mais ça sera plus impacté par rapport à la journée d'aujourd'hui. Et vous serez là avec nous et vous allez palper de vos yeux et tout ce que nous aurons à organiser dans le futur proche, et tout ça pour la gloire du Seigneur. Alors, notre église se situe au croisement des avenues Kigoma et du Marais, numéro 88 dans la commune de Kinshasa. Chaque samedi, de 16h30 à 18h30. Ok, je crois que ce qu'on peut retenir déjà, à l'image que nous représentons cet après-midi, je crois que nous sommes les jeunes ambassadeurs pour Christ de l'église missionnaire KDC Kigoma, centre missionnaire Les Calvaires, qui est dirigé par le révérend Auguste Salazako. Et d'ailleurs, c'est une grande église et qu'on peut toutefois ne pas oublier de parler de notre papa, notre grand-père Charles Nkelani, c'est lui qui est le grand Baoba. Et je crois que cette journée sera vraiment sanctionnée sous sa bénédiction, parce qu'après avoir parcouru ces longs moments de notre marche, je crois que nous allons faire notre passage à la résidence de notre Baoba, de notre Coco Charles Nkelani Pata, et pour que nous puissions recevoir sa main. Je crois que vu qu'on est au début de l'année, donc sa bénédiction pour nous c'est vraiment très importante. Et entre nous les jeunes, ça renforce encore l'unité et c'est très convivial de nous pouvoir encore réunir en tant que jeunes. Et dans ce genre d'événements, vraiment, je crois que c'est très encourageant. Et en passant, je tiens à féliciter notre président, notre encadreur pour cette initiative. Je crois que dans les jours à venir, nous allons encore réaliser encore plus que ce que nous avions de réaliser aujourd'hui. Merci. Biso tozali jeunesse ya Kigoma Jacques, église na biso eza basée na Kigoma numéro 88, direction du Marais na commune ya Kinshasa. Tozali awa pour na marche de santé évangélique auto-organisée, jeunesse et organisée pour na ko gagner pe ba âme à travers marche na biso na nzela to évangéliser, to inviter batu pour na koya na jeunesse na biso kozala na biso ensemble. Lokola tosangani awa bilenge ya basi na ya mibali oyo vraiment c'est important ezali marche toza kotalisa na bandeko oyo bazwi opportunité oyo te toza kotalisa bango ke Yesu Masiya alingi bango ya kobakisa eza ke nazobisa bilenge nyonso bazolanda biso ete Yesu ayaki mpona bato ya malamu te soki biso nyonso tozalaki bien mais Yesu alingi koya te.
lokola bato mabe bali yango Yesu ayaki. Donc nayebisi na bato nyonso oyo baza kolanda biso jeune ete Yesu alingi bango mingi. Yesu alingi bango mingi. Na bakisi pe tobengisi bango na Kigoma 88 oza na commune ya Kinshasa na direction ya Marin. Pasteur na biso le révérend Guy Salazaku ye mutaza motambu ici. Donc na bengisi ba jeune nyonso kwaza kolanda biso na ngonga oyo ba rejoindre biso na Kigoma 88 nzama pambola bango. C'est bon. Ya motu ya nanga ezayo mwana nzambe. Ya motema nanga ezayo Yesu nanga. Come on, on y va. Yonde pole nanga ngengela ngata ngonyoso yango mbala oyo nakodondwa nayo yango mbala oyo nakodondwa nayo ngomba oyo nakodondwa nayo longonya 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 nakolo longonya longonya yambako longonya nakolo come on longonya oh sanjola nkolo la nakolo sanjo ya motuya nanga ezayo mwana nzambe ya motema nanga ezayo Yesu nanga yonde pole nanga ngengela ngata ngonyoso yango mbala oyo nakodondwa nayo. Merci ba jeune biso toujours en avant, pas de recul.
plutôt que de bosser. Après-midi à Lelo, les gars battent le bichot. C'est plus pour la chaîne et que la date à Lelo, il y a le 16 janvier. Ça fait qu'on a marche évangélique. Alléluia. Malgré moi, les petits baki,
parce que voilà que nous avons la 9h afin que tous ces dirigeants dans le là sur les alliés cadre il y a aussi la prière pour la Oka et puis pour l'évangélisation il y a le lot et les gens après c'est l'émission possibilité Matumbu là il y a aussi la roue et puis pour ça il y a roue et pour ça la continuité de l'évangélisation pour ça le lot au molimo au centre accompagné de l'émission maintenant la traque pour le précis la public nous sommes à toucher par pour Baya comme la mission Baya capter sur la zone et en gros de PPT c'est ma part de la place puis la programme la mission n'est pas ça après marche devant la mission parce que depuis un temps nous sommes ambassadeurs pour Christ nous ne pouvons pas mettre pas na été yango tobongisaki yango na niveau ya comité ya jeunesse ya bajeunes ambassadeurs pour Christ que après journée ya marche évangélique na biso tomaki toya totala patriarche abondela mpo na biso epuis totikela ye biso na grâce ntango ya jeunesse akomonopolize maloba te na représente action de grâce jeunes ambassadeurs pour Christ nous sommes la pensée qui va bâtir pour les pas à Coco avant de la bonne avis depuis 2023 où ils allaient aller en Molimo Santo et que Molimo Santo a se manifesté la vie na biso atambusa biso na Molimo atambusa biso na Lubanga Nzambe kino Yesu akoya kozwa libanga. Merci beaucoup. Papa ya Koko et ya Bobambo la biso. Natondi nzambe mingi mpona kozwa opportunité unique na jardin evandi po ete kati na jardin ozala baviete ya ndenge na ndenge po ekokuta mbuma po ekoki muntu oyo nzambe asali na lolenge na ye ako akosurvivre kati na planete oyo nzambe abongisaki jardin d'Eden aloni banziete wana nyonso nzambe atiaki na jardin ezali ete ebimisa bambuma survie ya muntu oyo ye atina planète terre asurvivre mieux na organisme oyo ekutani physique oyo ya nate yango wana kati na lingomba tozali na baplate-band oyo ebyangami badepartement plate-band oyo ezali kati na lingomba local na niveau ya konkili tozala communauté d'organisation chrétienne plate-band oyo etiami kati na lingomba oyo ekonetwa. C'est pourquoi ils sont dans l'église locale. Nous avons jardin où ils ont la plate-bande, le département de la jeunesse, département tata, département de maman, département boye, et quand il y a la plate-bande wana, l'on a mis banjiete oyo et qu'on survivre vivre baoyo nyonso bakokota kati na lingomba yango wana motima na ngai eza na esengo monene ata naza komona bino ndenge nazali komona bino te parceke miso nyonso oyo ezali na mutu ezali intact ezali na tele
yokangai bien ata tozali na bamatalatala makambo ndenge oyo ekolataka muntu jamais ezali kaka tele ya muntu soki ekoki na matalatala eza soki na ntina te yango wana nde ekoki muntu ayeba ete toute chose physique a un délai délai nango soki esili kaka yo ozala na mayele ntango oyo nzambe esili yango wana nakosenga na mona kashe akotangela ngai mwa maloba oyo ngai natina papie nalingi mutu nyonso kati na bino ayoka parceke tata ya mayele asangisaka bana na ye ubie tata nani jardinier ya mayele ayebi baroge plate bande po ete yebimisa bambuma me bino kataki bolobi no il faut que tata azali pasteur azali père spirituel molimo na muntu eleki valeur na biloko nyonso mama tata abuti yo biologiquement na nzoto mais pasteur oyo azali mise à part Dieu azali consacré mpona milimo na bantu ye azali père spirituel alingi ete molimo na moto esuka kaka na planète terre te mais ezala éternellement na nzambe oyo ati yango na nzoto c'est pourquoi ntima na ngai eza na esengo boye kovanda esika tata avandi félicitations mon pasteur vraiment je vous félicite parce qu'il y a beaucoup de pasteurs qui n'ont pas cette vision. Ce n'est pas de leur faute. Parce qu'il faut qu'il y ait une orientation. C'est pourquoi la CPLI, pour la bino, n'a le moment moqué. Vous voyez là le moment moqué? Oui, la moitié possible. Alors, alina le moment moqué, mais la ligne était la senga, la attaché. Mon attaché. Il y a la ligne mon attaché. Le coup là, attaché à Koutangela Ngai Maruba, Makanisi oyo nga natina papier. Alors tout le monde est vraiment attentif. Je n'enseigne tous les dirigeants, c'est-à-dire que Basadine ou Basini, rejoint. Basini pour la Bilenge, il y a Bassi, Basini pour la Bilenge, il y a Bassi, il y a un âge différent. Basini, rejoint, c'est-à-dire que l'esprit pour la détend toute personne sur la terre. Voilà. Deux temps forts. Écoutez bien. Deux temps forts. Oyo nzambe oyo asalinga asali yo alingi te onéglige banta mibale wana les deux temps forts. Okula bino ozali na kati na église vivante, église spirituelle, église réveillée, église oyo ezali orienté par le Saint-Esprit. Ozwi ngolu ya kozwa tata oyo aza na biso aza na matoi ya koyoka makanisi na nzambe alors ke alingi koyebisa bino les temps plutôt les deux temps forts oyo moto akoki konéglige te. Selon Ecclésiaste chapitre 3, il y a un temps et son contraire pour toute chose.
Est-ce que vous avez vu bien? Ndenge komami na mukana na nzambi, parce que mukana na nzambi c'est une parole corruptible de Dieu. Yango nde eza na nguya kubokula molimo na moto, yango nde eza na nguya ya kubatela molimo na moto. Donc sikoyo nzambe aza komettre les deux temps forts eza na bantango mibale oyo muntu oyo alati nzuku ya mokili akoki kobusana yango te, akoki konéglige yango te. Chaque temps il faut salir ntango, soko salir ntango te c'est trop tard. Nous devons savoir que le tout premier chapitre et le tout premier verset de la Bible nous dit que Dieu au commencement a créé des choses qui sont les ciels et la terre. Comme aussi il a créé l'homme et la femme. Il y a également deux temps importants qui sont la naissance et la mort. Personne n'a fait la demande à Dieu pour naître. Personne n'a demandé à Dieu de quel père ou de quelle mère naître. Personne n'a demandé à Dieu de quelle famille naître, qu'elle soit riche ou pauvre, de quelle province ou de quel pays naître. Ce qui est vrai est que personne sur la terre n'a choisi sa naissance, mais tu peux choisir ton éternité. 4. Il n'y a aucune situation ou circonstance sur cette terre qui peut rester éternellement. 5. Celui qui est pauvre aujourd'hui peut devenir riche demain, tout comme celui qui était riche hier peut devenir pauvre aujourd'hui. 6. Celui qui est dans la tristesse aujourd'hui pourra avoir la joie demain, tandis que celui qui était dans la joie peut devenir triste. C'est ce que dit Salomon, vanité de vanité, poursuit du vent. 7. Dieu peut tout partager avec les hommes, mais sauf les temps. Il est le seul maître des temps et des circonstances. Il contrôle le passé, le présent et l'avenir. 8. Être pauvre ou riche, avoir le bien matériel ou pas, ce n'est pas ce qui compte pour Dieu. Le livre de Job nous dit, en réalité l'homme c'est l'esprit, le souffle de Tout-Puissant. 9. Nous sommes venus le main vide, nous rentrerons le main vide sans rien d'emporter. 10. Celui qui est important, c'est notre état d'âme et état d'esprit devant le Seigneur Dieu. L'esprit ne meurt pas, mais il lui faut trouver une place pour l'éternité. Le paradis ou l'enfer. Tu peux être pauvre sur la terre et hériter le paradis, comme tu peux être riche et hériter l'enfer, ou vice versa. Nous devons pas négliger ces deux temps. Réfléchissez s'il vous plaît. Patriarche Charles Elani. Et c'est pourquoi matangi oyo ezali na mama na likambo ete ntango mibale oyo muntu soki okuta bino mosuku okumela mayele bamosusu bazanga bainstitut bamosusu bakumi na baklase minene bamosusu oyo bali kosaplie kwa misala il faut koyeba ete kaka na planete oyo yo telemi temps oyo ezali phase mibale na malamu na mabe ta mibale oyo kokutama mpe kokufa ezali obligatoire na mokili yango wana nde nalingi te nzambe mpe alingi te tata na bino mpe oyo avandisi bino alingi te ete abokula banzoba abokula bato bayebi esika baza kokende te aveugle, il faut avertir. Bino, il y a des temps
fort. Oh, je négligé. Donc, il y a que la banane et tout, c'est dans l'université, et tout. Mais l'État, c'est pour Dieu. Et ça dit, Nzambe. Nzambe a kabulaka ntango na mutute. Mungu akukupona shiga, na Mungu akukupona likamu. Kasi ni ntango te, amulelia Nzambe. Amulelia Nzambe, ifolile Nzambe azali. Mungu azala pomo ifaiba Nzambe azali. Kana uti na njetete, na uti na matitite, na uti na maite, mais Nzambe mutu asala kika. Alors na baklase mosusu okomona bazali kolakisa bafilosophie des hommes oyo ezali pensé ya Nzambe te kovete moto akokaki na bakaka oboyeboye mpona kobungisa bomoi na motu parce que molimo na motu ekufaka te ezali éternel il faut moto ayeba ete ntango na bomoi oyo ezali ntango na kolonga na bomoi oyo mpe ezali ntango wana oza kotambola na mayele na présidence oyebi ndenge okosala kotambola lokola mbwa te okolia ndenge nyonso te okomela nyonso te okosala nyonso te efozala na présidence kati na vi na yo po ete na mokili okomona bamosusu bali kozala longue vie mais la longévité physique a un temps. Mais la longévité spirituelle est éternelle. Amen. Et c'est pourquoi Bino au Jungolo, il y a besoin tata. Parce que les gens n'ont pas ils sont vraiment toujours ma parce que tout botamana pas regretter. Tokotamana bato bayebaki Yesu te bamonisi biso makambo me makambo yango ezali temporaire me oyo ya vi na biso bomoi na biso balakisi biso yango nakila regret me tata ya bino ya molimo alingi te bino boregrete alingi te bokwanza mitu ifo bozala averti parce que lina muntu esalami na Nzambe Nzambe abongisi un temps mpona kobutama un temps mpona kolongwana nzutu oyo alors bino bozali koyeba yango bozali kose prépare biso toza na ngolu Yesu. Amen. Nous sommes les ambassadeurs pour Christ. Un ambassadeur pour Christ azali kodefendre vi na ye oyo yazwi epai na Yesu banda momwana na ye alingi kosinye yango te alingi te ekota na compromission azali clair soki aponi aponi bomoi na seko akolanda selon liloba na Nzambe ezali soki andimi Yesu te akovivre la compromission akozwa bakisi akozwa pindoki akozwa bamaji akozwa tout ça alors ayebi na ye esika ya kokende te mais kasi bino te bozali bajeune ambassadeur pour Christ betilanga maboko jeune ambassadeur pour Christ. Christ c'est la vie. Oh, il y a un Christ, il y a un bombo. Oh, il y a un Christ, c'est vie et vérité. Il y a un Le mécanisme de tamissage est un principe divin. Matthieu 22, 14. Le mécanisme de tamissage est un principe divin que l'homme ne peut pas échapper parce que Dieu va faire des tri ou la sélection de ceux qui seront dans son royaume. Jésus-Christ a dit aux disciples qu'il y a beaucoup d'appelés mais peu d'élus. C'est le principe de mise à part pour Dieu. Jésus-Christ dit qu'un homme a planté du bleu dans son jardin. Pendant la nuit, l'ennemi est venu planter l'ivraie quand les gens dormaient. Les serviteurs l'ont demandé si on pouvait enlever l'ivraie, mais le maître a dit laissez-les croître ensemble. Le jour de la moisson, on va les passer
au tamis pour mettre le bon dans le grain, dans les greniers et brûler le faux. Naturellement, si vous voulez préparer les riz ou l'haricot qui sort du champ, il faut que ça passe au tamis. Si vous avez plusieurs candidats pour le mariage, que tu sois homme ou femme, ils doivent passer dans le tamis de votre conscience. La prédication ou le message doit être tamisé parce qu'il y a des paroles qui ne répondent pas aux besoins de Dieu pour la vie de l'homme. L'église locale que vous fréquentez va vous amener où? C'est une église tamisée. Le pasteur responsable d'une église doit passer par les tamis du Saint-Esprit avec les témoignages de toute l'assemblée locale. Dans tout ce que l'homme doit faire dans le court séjour que nous avons sur la terre doit être tamisé. Si le ministre n'est pas tamis, si le ministre n'est pas tamisé sur sa qualité morale, il va détourner l'argent du trésor public. Si le député n'est pas tamisé par le vrai vote du peuple, il fera la honte du Parlement. La Bible dit à la fin de toutes choses, il y aura un jugement. Dieu va séparer les agneaux et les boucs, l'ange aux 7 églises de l'Apocalypse, après les avoir passés au tamis. Il a découvert leurs faiblesses et leurs points forts. À la fin, il dit, celui qui vaincra, il donnera sa récompense. Est-ce que vous êtes prêts d'être tamis par le Saint-Esprit? Réfléchissez, s'il vous plaît, je vous en prie. Patriarche Charles Kelani Pata. Luba Amen. Amen. Nayokite. Luba Amen. Amen. Nzambe alingi moko abeba te. Nzambe mokano na ye ezali te ke motu moko kati na bino azala na vie moko misérable. Yango wana atindi bino bobotama na tata oyo eza na miso, tata oyo eza na matoi, tata oyo eza na conscience éclairée po ete akebisa libota na ye ekwa kozala mayele kaka ya 1 fois 1 te 2 fois 2 te kasi te vi na ye bomoi na ye ezali très riche, très important. okoyeba bahistoire, okoyeba tout, mais vi oyo ya yo il faut bapesa yo éducation na moto oyo abyanga mpona éduke bien. C'est pourquoi bino bozali na grâce monene ya kozwa moto oyo azali tata ya molimo nde azali kokambama na esprit de Dieu. Bino mosantu ezali kokambani mpona kokebisa ye, mpona korevele ye mabombami, mpona koencadre conscience na ye ekende kobalote vite, mais atambola na nzela parce que Christ alobi je suis le chemin, la vérité et la vie. Mon côté abonga nzela. Alors na kosedele te bino bozali na tata na bino botunaki bapase na vandi lelo okozala lobi peut-être na église mosusu, peut-être na pays mosusu, mais tata oyo apesi yo avec seulement ya vie, c'est ton papa spirituel, c'est ton père spirituel. Yango wana azali kokebisa tout, il faut que elekala kilungulu tamise ezala kilungulu nyonso moto akosala il faut eleka ya kilungulu. Soki ezali malamu te nsima na kufa oyo nyonso milimo ya milimo esalaka masumu ekufi na masumu ekende epai na nzambe te, ekobwakama esika soka na ngai. Yango wana azali kokebisa le mécanisme d'un message, c'est un principe divin. Oyo moto akoki kolongola te parce que kufa ezali mpona bato nyonso, ozali mokunzi, ozali banga, ozali loki, ozali vite, ozali pauvre, tout kufa ezali.
C'est pourquoi la ligne à bonne de là, pour la révélation qui tourne nous suit, tout le monde encore, parce que là il avait Tata de l'île. Amen. Tata de l'île, c'est votre père spirituel. C'est ton père spirituel. Au lieu d'être Tata Moulimo, Tata Moulimo, veillez pour la vie. Tout, Tata Moulimo, vous allez pour le département, pour le responsable, chaque département, vous allez pour tout, pour être dans la modèle, la suite. D'avoir un passé pour garder. Il faut qu'on parle. Les qui sont moi soit la conscience d'ailleurs. Est-ce que vraiment moi je nous avons bon est-ce que mon balio nous avons bon chaponanga et tu as vraiment partenaire il y a vinanga et ça a été comme pour attendre mon nene pour routine en Boutou. Non, Boutou c'est la planète Terre. Et si gagnons sur ma déjà, où fait ça? Malade ça. On a dit que vous avez battu ma yéle, les bons délits d'anga. Vous allez pas prier papa pasteur. Parce que c'est un père spirituel. Pas mon sous, jamais vous pouvez l'extendre, vous pouvez le savoir. Non. Mais Tata Nabino a la conscience éclairée, morale éclairée. A fait que moi là-bas, mon ennemi. Et à l'unité de nos misérable, vous allez avoir orgueilleux. Aloga, aloga. Mais il n'a pas la vie. Non, ça ne va pas. Zambia pas pour la vie. D'ailleurs, pour un groupe, il y a une bonne Zambia. C'était 4 minutes pour l'âme. Pour les canaux de Mipou. Est-ce que vous avez vraiment? Pour les canaux de Mipou. Kamata, conscience pure. Pour les canaux de Mipou. Funguli makopo na ngai epa na Nzambe. Nzambe azangisa moko te akufa na 40 ans. Pesa nzela na moko kati na bino te akufa na 50 ans. Mpona kotambola bapite mela bakisi salamaka ndenge oyo kokataka vi ya motu yo tika Nzambe apesa bino éclairage kati ya conscience. Nzambe abatela bino oyoka libondelanga Nzambe abatela bino mpe na ndimi ete libondeli na kondima ekosalaka lisala. Tika Nzambe na nga azala Nzambe na bino. Oleka 93 ans. Ça c'est une grâce. Tika bolulela vie. Sikoyo ata lelo nga na pinanga eyete mwana na nga atikali akuni tata na mabota. Ebino mpe okuni batata okozala batata ya mabota. Alors que famille spirituelle ekuya monene. ezali kaka esika kosala bakele pamba te litomba ezali esika ya kotongama po ekozala muntu na mokili mpe muntu na Nzambe. Nzambe
nzambe elobi ete oyo kotosa tata mpe mama bomoi na ye ekozala molai